Zwa metro ligne 4 kita na marcade poissonnier bandaka komata neti ozoya chateau rouge mpo yango awa toza eza entre marcade poissonnier na metro chateau rouge. Bonjour. Bonjour. Ma Nicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est vrai bonheur. Oui, tokomi awa na Château Rouge awa na face ya Carrefour banda kala oyebi te toza na presque un mois awa. Ezobisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Yoka solo mai ya Congo. Fleuve Congo. ko? Yoka solo fleuve Congo. Meti mabanga ti. Oyo ngolo mille pas ya hier. Ngolo. Biloko ya mboka, biloko ya bien ya bio. Donc soki oye awa tokos. Nalobi na yo ntina ye awa napesaka mbongo na bapaya. Osalaka erreur. Nga nakoma kaka awa naza na monene awa toza yango nde makambo. Mutsambo mpe namoni wana. Bevida. Esalaki ndeke. Ezalaki ndeke. Mon frère. Tala ba prix. Komiki soko nayaka na donc na koti ya kwa na 10 euros. Oh. C'est du jamais vu. Tata Fumbwa. Oh. Ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molai soki oteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Donc soki oye awa tokos.